congodialogue.com. congodialogue.com. Eh bien, très chers internautes du www.congodialogue.com, amoureux de cette émission, hein, Vision, Visibilité, plus, plus, de Brice Pouba, votre humble serviteur, pour ça, la privatisation dit, lelo, comme toujours, tokitaka sur terrain, tokiti, toarracher le bino, le roi de Fimbu, abetela biso ba vérité ya Fimbu, po bato mingi bazoloba, Fimbu ya bango, Fimbu ya bango, siko, toyambi ye moko, le roi de Fimbu, apesela, papa Fimbu, bonsoir. Bonsoir. Mais Fimbu balobi yo, Fimbu wana eza ya yo te. Toyebi te. Fimbu wana eza ya nani? Nayebi te. Nayebi songo baneti ne mokili eyebi deja moto abwaka fimbu. Mokili eyebi moto abwaka fimbu na mokili oyo depuis epoka ba Diego Kao ti lelo moto abwaka cri ya fimbu fimbu chicote oyo bato babina lelo ntina bapoto partout bayebi soki aza nani soki abeta na orchestre nini. Donc moto yango oyo atelemi donc wana kutu na mposa kutu bana mamwa te parce que ngai naboyi cri wana oyo bakisa yango nga te, moi je m'en fous. Oyo mpe bakisa mpe ya ye, je m'en fous, mais ngai nde nabimisa bato na fimbu. L'essentiel, c'est ça. Eh bien, Eclipse Mososo alobi il s'en fout po ayebi fimbu eza ya ye. Tokoti sikoyo na makambo ya animation. Eclipse Mososo abeti fimbu ekangi. Soki lelo balobi Eclipse Mososo, bavandisi Eclipse, Celeo Scram, Bill Clinton, Bercy, Lobeso, balobi bosala makambo ata nani yango abima premier. Eclipse Mososo, bomoni ndenge nini? Wana bato bajuge ezalaka totemi na biso tobwaka après public ou bien bato batala biso bango nde bajuge ba te oyo moto aganye. Eza tomona ba The Voice, ba baémission ebeleka ya ndule. Biso tosala prestation, bato batala biso bango nde bajuge, bango batya bapoint. C'est pas à moi de juger ke ngai nde moto aganye. Ezala bon, même match okomona Cristiano Ronaldo azobeta be Messi azobeta, me bapoli mpe. Donc na musique basous-estimaka motu te, mais nga na babinisa mokili lelo. Mais soki eloko yango esalama, bato nde bajuge biso. C'est pas à moi de juger. Ko ataka yo animateur, osali mpe nkombo ya makasi ekangi. Animateur nini oyo omonaka lelo soki abimi, soki azobwaka, osantaka ma bachair de poule ebimi yo? Te, baanimateur to bawaka na bango bien, bango nyonso bawakaka bien. Animateur nyonso oyo mongongo na ye eyokamaka na boîte, na terrasse, na feti, par-ci par-là, il faut, il fait son boulot bien. Donc aza moto oyo aza moto ya kofélicité. Kobanda bavie na biso, banono, badudu ya bazali ko baye kokota, bakaluji, bajuna mafu, bato tutututu wana na bapeti nyonso ya lelo babi mpe lelo, tout le monde est à féliciter. Donc nga aza égoïste te parce que eza na mpasi moko te ya mokili. Soki bandako kaka mososo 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 te, eza okoti okoki mososo aboyi fimbu elongo, okoki so batie nzembo ya moto mosusu, sans compter bandeko na biso mosusu ya baafrike oyo baomenace mpe biso mikolo oyo mingi. Biso nde fo tosala nde guerre na baétranger po todefendre Congo. Oyo tosala baguerre moko bete, biso na biso bacongolais toza ekolo moko. Baguerre moko ezanga ntina ya buzoba. Onga naleki, onga naleki, onga naleki yo. Ah, maintenant okende na baboîte, na babar, mabetaka biso nyonso. Donc tout le monde est à féliciter, sauf quoi que non, il faut éviter nde babêtise na bacri na biso. Mais baanimateur tout batravaille na bango bien. L'essentiel et puis le plus important ezaki bayoka bango, tobina bango déjà, c'est bon déjà. Donc bango nyonso sans exception, bao bato bayokaka bango, basala mosala na bango kitoko. Eclipse Mososo, lelo obwakeli biso fimbu ekangi Kongo, ekangi libanda, bana Congo, bana poto, parce que oyo eza basolo ya poto. Je sais bien que papa Panclas, ye nde mokonzi ya isa, azolanda biso, eh? Sylvie Mulele aza mystique, ye aza mystique, azolanda biso mpe. Eloko nini oyo ozopromettre bana poto bazolanda yo, eh, bazolanda yo, bayebi Eclipse Mososo, mokonzi ya fimbu ya bete, bafimbu ekanga di akobwaka? Eloko nini oyo poto ekelanda mpe ekanga susu ya masolo? Te, biso toza bato tolobaka trop te. Biso toloba mingi na mosala. Moni yambwaki fimbo boye ecartonne monde entier, baimage eza même bajoueur na poto ya mindele babina yango. Omoni na fimbu mo na basalaka ya chicote na moto esaliki bato nyonso bacomprendre ke langue moi olobama na République démocratique du Congo, lingala, babengaka chicote fimbu. Batraduire d'ailleurs balangue nyonso. Esa bozala pressé te, bozala kaka après tosala générique. Omoni toza na rep générique yango totravaille oyo boyokana générique totravaille ya sika oyo ezobetana na boyokana na générique ya sika totravaille tokota studio mardi oyo. Papi Bolo ayebi, Junior Mukasu ayebi, Rais Chibanda ayebi, Enik Josue Kakuja ayebi na Chico Lubanda ayebi mamu na oloba oyo na Papi Masuta ayebi, Papi Kura ayebi, vieux na ngai Pascal Luvumbu Nzambe ya Autriche ayebi. Na tokota studio tozosala debout africain. Nalobaki ezali debout congolais mais tokompa dimension tokomokende yango mikolo oyo eza makambo mabinisa mokili mobimba. Tokoki koselimite kaka na RDC te, yango tosala mpona baafricain tout oyo tobeta na eza totravaille parce que mardi oyo toza na studio. Donc tosala debout africain, tosala yango oza cultura paye vite, tosala eloko mpo eéduquer masse. Ata après 50 ans, après 10 ans, 15 ans, bokomba mamu toloba lelo oyo tosala ye film. Moni lelo degré mamu nini film ekomi, film osali honneur ya RDC, tomoni drapeau RDC likolo. Donc bayebi ke les Congolais et tout et tout comprendre ba MHD bainterpréter na baconcert na bango na baémission minene ya basport, bazosala yango, bajoueur mindele bazobina yango, bacédrik Bakambu, bachancel Mbemba, Yannick Bolasi, bino nyonso badi merci Mbokani, bajoueur nyonso ya Léopard, coach Ebenge, bino tout boza bagars à féliciter parce que bozosala na ndenge na bino mpe ya bale, bocontribue mpe na promotion film parce que boyebi ke ezali eloko bien éducatif. Bozela debout africain ezoya, toza na studio. Nzambe atindi ye baplan na WhatsApp, boyoka ngo kana. Donc mardi oyo toza na studio, boyoka debout africain ezoya avant album Boya Mabe. Eh bien, na kati oyo te, tokende malembe parce que Eclipse Mososo abandela kose déchaîner di mare makambo nde yango. Eclipse, olobi mardi boza na studio, bozobeta eloko na bino oyo tozoyoka ngo, tozosentir déjà eza na makambo. Eloko nini oyo obombeli peuple congolais na kati ya eloko oyo? Kasi yango bi debout africain, yango nde babi na debout africain, babi na debout africain ezoya yango lipasa ya fimbu, bosanti kaka degré. Topesa toli me toli eleka molai te, et puis batuta te mpe bakende na mona mpo ntango ebeta bayoka. Omoni moto ayibi Bible, kotuna ya kutu te, tika akende nango. Ntango afungola yango, ebanda koteya ye koyiba ya mabe, kolinga mwasa moto ya mabe, ete mama ya ozongisa Bible. Donc bozala précise, bozalaka après bokobi na debout africain ezoya, et puis na troisième version ya fimbu parce que basengi yango. Mais mindele basengi sikoyo, bamindele sikoyo basengi sikoyo fimbu yango. Mona debout africain, totie bamwa troisième version ya fimbu mpo eza eloko moko esalama te na mokili. Nga mo mpe elekela ngai depuis vie nanga Kaluja asala ndombolo, nga mpe lelo hymne national ya football. Donc eya bagrâce kaka ya Nzambe kua. Yango toyebi bacongolais kozala nsima mwa mobali oyo Kisolaire Mososo. Naza artiste na bino mpe naza mwa mosala na bino, naosala baœuvre oyo lelo ezotikala éternellement, ezosala honneur ya bacongolais tout partout dans le monde. Bacongolais nyonso ozala na Maroc, Tunisie, Tanzanie, Zimbabwe, États-Unis, Canada, France, Suisse, Suède, Allemagne, partout, eloko nasali na fimbu ezosala honneur na biso nyonso. Okozala congolais, ofanda na Suède, ofanda na France, ofanda na Paris, Belgique et tout et tout, ofanda bamasi ota mosusu ya bamarocain, bamasi ota mosusu ya bairlandais, mais ozwa valeur à partir ya cri oyo mwana mosala bino baka bino fimbu. Donc eyelo mo ifo bosoutenir biso baartiste na bino parce que toka su poto te, toza totikaka mingi na Congo, tobeta biso baconcert baafrique bilo mwa bongo. Mais naolambela bino soki eloko ya sika à partir ya grâce ya patron na ngai Monsieur Google. Makambo naloba oyo, JP Lukombo Mikorason nayebi yango. Donc debout africain ezoya, donc rien à dire, okoyoka mpe bosanti nzela na kei wa biloko Nzambe atindi ngai na WhatsApp mikolo oyo. Vraiment, on est ensemble avec vous. Bao balingaka ngai, bokobenga na plus 243 9 91 77 41 91. Donc plus 243 9 91 60 77 41, plus 243 9 91 60 77 41. Bobenga, bozwi nga moko Mososo to développé mpona debout africain mpe na Boya Mabe parce que Boya Mabe eza album oyo nana na nzembo boyokaka nde na solo ya Chiko Lubanda. Merci Shedek, deux fois maître. Eh bien, merci, chers internautes. Balobi debout africain ezoya mardi, toza na studio. Faut tosentir studio, toyoka makambo oyo epesa makambo di. Et Christ, vraiment nous sommes contents, oyambi biso bien, tosololi na yo, tokodévelopper mingi mardi. Donc tokomi eza na suka ya makambo. Eclipse Mososo, balobi l'artiste ne meurt jamais, il demeure toujours à travers ses œuvres. Obetela biso eloko ya suka mpo yango nde moto ekanga émission, mpona lieza biso émission nango na ndenge mystique. Alain Mpuba, Alain Mpuba, oyoka Eclipse Mososo ye yo di sakala nango mwa moke, papa. Te, bon, napesi mwa mbote pa Enik Josue Kakuji na Canada, petit frère nanga propre Winnie Mandela na Canada. Namoni lisusu nasouhaite ba joyeux anniversaire na mère na nga, mama abotanga, Charlotte, aza na Allemagne. Mayeke nazwaki jour anniversaire na ye, nazwaki temps ya kosouhaite na émission boye te. Na profite na souhaite yango déjà à ma maman et tout et tout, Charlotte Wende. Chino Mongemba aza wana mpo atala biso bana ngenge nde tosala émission. Vraiment etaka fimbwa soko osakani fimbu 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 chikot ye chikot soko pati pati fimbu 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 fimbu. Eh bien, merci, nous avons tous entendu, nous sommes tellement contents. Alain Pouba nous conduit à South Africa, oyoki makambo eza nono. Pouba, tozote semba yo makambo yango. Eclipse Mososon alobi debout congolais eza makambo. Osentir ye vraiment, sentir ye vraiment. Robin Bajo, Robin Bajo. Vraiment, balola mwa caméra, botala kwa population eza makambo, eza vraiment makambo eza makasi awa vraiment. Azwa plante wana, biloko ya sika, azwa yango te. Mais napesaka moto ba Robin Bajo masalanga aza wana na big up. Bozela debout africain ezoya. Debout africain nde. Oyo Yesu bozala déçus te. Yesu moto aoloba debout africain ezo tolama mardi, toza na studio. Numéro yango bobenga vite fait nde Papi Masutu aobenga na Papi Bolowa elongwa poso nde azobenga na Émeraude Libanga ya talo na London nde azobenga na ba Sara la Merveille, bino nyonso, ba Christelle Blacho, ba Kevan Star, bino nyonso wana, ba Rais Chibanda. Donc toza bino ensemble quoi. Numéro ezali plus 243 991 60 77 41. Bobenga mpo bobima na debout africain avant boya mabe eya, parce que boya mabe na nde na nzembo à part non générique. Donc je vous aime. Na bosi nsu te, Strata Coach, big up. Eh bien, merci, merci, balobi, équipe nosolobi, solola basolola yo, soko sololi te, bakosolola yo peut-être dit. Hein, Basati, napesi, na remercier mon caméraman, le caméraman professionnel talenté. Ah, Batika yo, Batika yo de Chris, Christian Labenga de Chris. Et je salue encore Suzanne Mpouba na kati ya Kin, bato basimbi Kin, Alberto Anthony na kati ya France. Sans oublier Mama Patricia Tumba Motema ya the King of the King. Yosa Mystique, Papa Patrice Yende Mokonza Isa. Merci, nous sommes vraiment à la fin de notre mission. Visibilité 100%, les amis mystiques. Là, je salue encore la grande dame. Maman, je te salue encore. Maman, je te salue encore. Merci, bye. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.